Bande konyoso oyo ya uta bauta kili bande ya poto. Ya poto lelo ndelelo. Lelo zamba sala musala. Nazo zongi sabino na kombo na kolo Yesu na vi. Amen. Bozo zonga bo vive. Boya. Bango, la sœur Béni et sa mère. Ba oyo, ba kotachi. Parce que ba outi bokoma. Bango pena kondima, ba profite ba mandana kiri lelo. Amen. Parce que, première semaine, sili lelo, zambe ape sabino fi. Amen. Po zonga, na bomoy, na kanashi. Alléluia. Donne-moi l'huile d'onction. Non, non, je suis oui. Bana Israele na Egipito Baluka kima sungi ya kosunga bako Bakelela e kolo kolo Na mokoko makasu Bana Israele na Egipito Amen Baluka kima sungi ya kosunga bako Bakelela e kolo kolo C'est fait, botez les mains. C'est fini.